Mbote mwana mboka Rigen Kimbale ozali moto atali sango ya CICR comité international ya Croix Rouge mokolo mwa mitano moleki ba bombe koyaki na kamoko na pembeni ya Goma kuna epai ba kima bitumba ba zanzali sikoyo ndenge nini bazubika ba kuna likamoko eza ndenge nini kuna na kamana ya Mugunga. Oui, ezalaki mokolo ya mitano, soit vendredi le 3 mai, nde yango ba mortier ekweyaki na kaya ya Lushagala na Mugunga, eza proche na ville ya Goma, na ba mortier wana ekweyaki na kaya ya ba déplacer bazofanda. Yango situation na niveau déjà ya même journée wana na hôpital na biso ya ba équipe ya chirurgicale ya CICR, tozwaki déjà 27 personnes batu 27 oyo bazokaki na ba éclair ba mortier wana. Malheureusement, parmi batu bakomaki na structure po tozwa bango en charge, mine bakufaki déjà. Et puis lelo soki bolandi ba rapport mosusu ezala ya gouvernement na ba organisation mosusu bazoloba eza 14 ba mosusu 17, donc ba nombre eza un peu élevé nango situation na etiaki bato bazalaki na camp supposé place bazali na sécurité mais bakomaki obligé ba bima na camp ba luka place nini bakobatama yango omoni ba déplacé bakendaki nzinga nzinga bana bazalaki na kati basi bazalaki na kati, donc eza un peu compliqué sikoyo koyeba situation na bango ekozala ndenge nini. Eza bato bakimaki bitumba bati bango wana na ka pour ke bazala na sécurité, kasi situation na ekomi ya ba mortier wana etiki susu bango bakima na ka po bakende komi luka place bakozala na sécurité. Alors situation eza pena malamu te po bato wango bazokende baza na bafamili te bayebani te bana bamosusu bana babungi bayebi te bakokende wapi, donc eza situation moko elekaki na pasi yango badeplace baza na situation moko ya pasi tisiko na kaya Lushagala na Mugunga, parce que mingi bakimaki babangaki lisusu kofanda wana mpona bobangi ya koloba ntango mosusu bakobwaka lisusu bamorti mosusu. Bongo bo batikali bazo banda kuna ndenge nini kobanga tu nini po ata bo bakeya bazo lika ndenge nini Bao batikali baza na bobangi et puis en plus bazo miyo kalisu na sécurité te baza na situation moko eza très compliqué oyo baza na ba assistance te place bazalaki na kande ezalaki place ba organisation humanitaire ezalaki soki bazwi mwa eloko moke baye bapesi bango na kati ya camp, kasi depuis après événement wana ba famille ba mama na bana bazaki obligé ba kima po bazo banga liwa komona ke ba mortier bandi okitela bango bongo bakokufa ba bangi ba kimi na ka ba ke ndinga ndinga epa ba famille nde yango ozomona mingi bazo lekaleka na bandaku kosenga biloko eza vie moko ezotia bango na situation moko eza vraiment très déplorable ezotia ke condition ya vie na bango vraiment eza nango vraiment malamu te bazo souffrir bayebi te bakosala nini bakokende wapi bayaki koto baza na famille te eloko moko te yango ezopesa bango souffrance ya makasi. Kawa nozoloba epene na Mugunga eza ya yambo te eza pe mbala liboso te ya ke babombe koya na bakan esika badeplace bazali ya. Oui, eza yambo te eza deja mbala misato to minei oyo ba mortier ya ba bombe koyaki aux alentours kaka na kaya Mugunga wana, donc ekomi situation moko ekomi pe degenere na niveau ya Goma na parti ya Nord Kivu, bien que situation wana ebandaka kala na bakote ya babeni mpona ba ADF kuna pe babanda kotia tia ba bombe na kati ya communauté, mais ya biso oyo esalemaki awa eza vraiment oyo ezalaki mwa makasi po neti na lobaki deja tozwaki pli 27 bao bato bazokaki makasi oyo bayaki na hôpital ya CICR po babasunga bango au-delà de ça mine bakufaki deja, donc eza parmi situ événement moko eleki oyo ya shock ya makasi par rapport na ba oyo elekaki avant, na yango eti kobanga na kati ya bato deplace wana bazali deja na pasi kasi sikoyo tokolo banini lisungi ya kopesa bango ezali ya kokoka to ndenge nini ezosalema.
Bon, lisungi eza mpenza yango ya kokoka te, eza kaka mwa ba organisation mike mike bazo mibundisa komona ndenge kosunga bango na neti tozoyeba crise mondiale eza ke mbongo penda ya kokoka eza te ya kosunga bango po bazwa mwa ba aide mike mike. Donc bazo vivre situation moko eza deplorable, eza kaka bazo vivote. Alors bango eza bazo balingi ke il faut kimia ezonga po soki kimia ezongi baza bato bazalaki pa na bango baza na bazosala bilanga bazobaluka mwa ya kovivre na ndenge na bango, kasi na situation oyo ya bitumba mwa bavivre eza te, et puis ba aide humanitaire pe eza te. Nde yango na bakan wana ba population déplacée bazovivre na pasi.